nani akokota likolo, nani akokeli felo. Question wana nazali kotuna yango na yo ndeko zotala ngai. La vérité, écoutez Kalabele, la vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Tazali kokende, qui vivra verra. Nani akokota likolo, nani akokeli felo. Nakanisi réponse kat na biso nyonso oyo to kenara mingi l'église to lobake moto azoto samibeko ye moto ako kota likolo oyo azo sala masumu yenda okelifelo. Eza simple pona ko comprendre, mais ce qui totali na Matthieu to tanga na Matthieu 5 verset 8 et le biboy. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Orbandelango. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Et singo na baye bazali motema pembe pambate bango bakomona nzambe. Nakanisi tantolo baka mingi tanto tanga ka verse wana tukansaka ke soko balobi heureux ceux qui ont le cœur pur. Donc il y a un bateau qui est comme un soumouté. Et ça vraiment des gens. Na ko expliquer à moi et à l'indéguenine. Yon de ko oyo za ko talangai. Mingi to zalaka mingi na bizaleli ako tinda batunali felo. Bolandanga malam. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Et sengo na baye bazali motema petwa. Pambate bango. Bakomona nzambe. Motema petwa elingo lobate ke mutu moko asala kama sumute. Ndenge nkolo ezalobaki ezali pasi awa na mokili oyo po ete mutu a vivre sans asala tali sumoko. Misu na yo ekoko memawe na masumu, matoi na yo ekoko memawe na masumu, maboko na yo, makolo na yo ekoki komemawe na masumu. Ndenge balobi lisumu nyonso ezali lisumu. Mais kuna na mukanda nzambe balobi mo esengo ezali na baye bazali motema pembe bango bakomona nzambe elingo lobate ke mutu moko asala kama sumute. Motema pembe pona ngai elingo lobake mutu oyo azali alingi kotikala na kati ya masumute oyo ke soki likambo ya mabe salami soki asali likambo ya mabe motema na ye komi na pasi akome koluka ndenge nini akola mukali susu. Donc ezalo kola moto moko akoyi akoma bandi koluka ndenge nini nakotelema. Mingi peut-être boye bakate etumbu question na kopoze yango ndeko zotala ngai etumbu nini eleki bitumbu nyonso oyo nzambe akokopesa na moto. Réfléchir na malamu etumbu nini oyo eleki bitumbu nyonso oyo nzambe akokopesa moto. Ce qui nous a mis en tombe qui est tombé dans nos éléki. Quand ici, mingi kat na sur le bac, ah, peut-être nous avons beaucoup maillé. Monsieur Bolobi, nous avons beaucoup bukaï makolo. Monsieur Bolobi, nous avons beaucoup longolaï musala makambo belé au biso to kansaka. Mais, batena mama est tombé au éléki, bi tombé nyon sur nous avons à quoi copé sa motezali, koye saye motema makasi. Pona nini? Pambate soki ba komisyon motema makasi okoye bali susu mabe na malamu te makambo nyonso ya mabe oyo ko banda ko sala obando mona onkaka ke eza bien pona nini pambate ndenge biso nyonso to yakina mokilo to zali koleka tango yo kokufa donc okokufa na masumu wana donc okozwa chance te ya kosenga bolimbisi soki ndenge mingi bokansaka soki muta to sala mabe bolinga kya ye azo sala mabe okomona ta mususu akokufa ou bien ba olongola ye musala ou bien makolo na ye kobuka ou bien loko moko bwa mabe ko sala mapamba te biso mingi kati na mokili tozalaka ndenge wana soko zo sala mabe ndenge mingi lelo tozo kofinga ba papa na biso oyo baza na mokoto oyo baza na nkamba toza kofinga bango directement tozo mona lokola ke lokole loko moko ya mabe ye na nzoto na yo te ozo kansa ke ah bon azalanga bie loko moko ezwi ngai te mais
koyeba ke etumbu ya punition ya konyokola na nzoto epai ya tata Nzambe eza etumbu moko te oyo eleki bitumbu nyonso. Etumbu eleki ezali kokomisa moto motema makasi po ako reconnaître les sociétés mabe oyo azali kosala. Tina nango ezali ke tango akolongwa na mokili oyo soko akomi kuna mbala moko akokende esika ya mabe. Donc ndenge nkolo esalobi esengo ezali na bato bazali motema ya pembe pamba te soki likambo esalami asali likambo moko ya mabe motema na ekomi na pasi akomi koluka ndenge nini alamuka. Eloko na koloba yango likambo epesaka tata Nzambe kanda ezali nini ezali kosala masumu elongo ndenge mingi tozalaka na kati eglise. Ndenge na lobaye moko mosusu awa, biso bakimbangi se normalement, toko kozala bakamarate na kati eglise. Tozali bandeko. Mingi, na kati eglise toko mana biso bakamarade. Soko zali mwana mwasi, bozwaka mibali bisika moko. Soko zali mobali, bozwaka basi bisika moko. Ou bien, boyibaka bisika moko. Bosala kama kambu ya mabe esika moko. Wane zali masumu moko Nzambe ayoka kakanda makasi. Donc auto bengi lokola association de malfaiteurs bino boye bolobi biso tokola ndanzela ya papa Simo Kimbangu mais boza ko sala makambo ya mabe ensemble et longo do mozo la Nzambe ka to na tina na ote donc ezalo kwa bozo célébrer mabe wane pesa ka Nzambe kanda makasi soki oza na faiblesse ndenge tolobi biso na mokilo yo mutuna mutu azali na faiblesse na ye misusu bakomona ke ah mutu wana azali ndoki mais tant mususu soko zando kitela mususu yibaka tant mususu soko yibaka te tant mususu musala na matongi tant mususu soko sala kabo mais eloko nini basengi biso ezali ko reconnaître mabe oyo ezali ko sala zomona soki osali yango ozayo moko peu importe mabe oyo ozo sala soki ozaka mingi na bizaleli ya ko yiba bia ko frauder na ba metro ko kende ko sala yango elongo te na baninga vous en a mon on a poche beaucoup dans métro boyo kan obia to futa ted zo mona bozo ye ba yango bien que za mabe mais bozo sala yango ensemble nzamba yo kakanda makasi na bizaeliwana zo mona nzamba yo kakanda makasi na bizaeliwana soko za na faiblesse moko tan mozo solingi min ko bimana mibali ya bat ko kende ko betela nde ko na oli solote to moninga na oli solote sala yango yo moko po Nzambe tanga koningisa motema na yo peut-être okoza chance wana ya kosenga bolimbisi po tango kokufa Nzambe ya kotangela masumu ya te po senga ki bolimbisi mais soko za mingi na chance na bizaleli ya ko entraîner baninga yo zo sali kamoka mabe oke ko initier bat mosusu donc masumu wana Nzambe ya kotangela biso yango akotangela yo yango yo senga bolimbisi ebongo batu nyonso wana oyo lakisaki. Ce qui bat wana ba kufili boso na yo ba kokende ko zela yo ba kokende ko zela yo bipa yo tokendaka comme ça yo ko expliquer donc ezali responsabilité yango wana to kantsaka te ke e tumbo Nzamba ko pesa moto ezali e tumbo ya ko bomaye ko buka ema kolo ko sala yeso ki nenite akoyesa yo motema makasi. Soka komisyon mote wa makasi, potango yo kokufa, loko la lisu mwana, soki lelo example, abomi yo, abuki yo makolo, Nzamba abuki yo makolo, me loko la konsyans na yo ezali, loko ko zwame me bat, bako me mayo, oke yo komona paster, o sengi bolimbis na masumo na yo. Soki Nzambe abomi yo meme misu, oko zwa batu bako tambusa yo, o sengi bolimbis, me soka longoli yo eloko wana, kozwa tan wana te ya kosala makambo wana tango kokoma kuna okende mbala moko nesika ya mabe yango balobi esengo na baye oyo bazali motema ya pembe. Motema ya pembe elingi koloba motema motema wana elinga attache te elobi te ke salaka masumu te mingi mingi tolinga kokondane bato zomona soki likambo moko moto asali ah itala ye ah wao bando seka me ozobosa na ke yope oza na masumu mais balobi esengo ezali na moto ezali motema ya pembe pamba te bato ya ndenge wana nde bakomona Nzambe yango bomonaka mingi papa fuma longo t
to ba papa na biso bo mona ah nini papa linga mingi ba to wana to biki muto na zaka ndoki mona papa zaka na mingi pembeni oyebite relation ya muto na nzambe relation ya muto na nzambe nzambe kaka muto ayebi na la saki bino video mo komo soso wa ya papa Nsomi David papa Nsomi David tango akufi papa yange na kunti malobi amoni papa Nsomi David na nkamba azako sepela papa lobi azala zanga ki mabete mais amoni papa Nsomi David na nkamba azali ko sepela wana ezali leçon monene na kat na biso nzomona ezali leçon monene na kat na biso papa abeti li solo relation ni nazala ki nango pas ni ba mona ngwe longo na papa Nsomi David nzomona donc biso bato to linga ko laksa bato mosapi relation ya mutu na nzambe mutu mususu akokota na katite po alobaki ya mutu wana mabeo ya zosala ye akomikende na lifelo te balobi esengo ezali na baye oyo bazali motema ya pembe bango bakomona nzambe soko zio loko ya pembe lelo awa soki obwaki eloko moko ya mwindu na kati atali nini moko ya moke mbala moko ekolakisa ekolakisa ah esika wana tashe ezali soko zana chemise ya pembe olati yango soko zana tache ya rouge bato bakomona ah tache ezali awa zomona dongo linko loba yo mutu ezali na motema ya pembe soki eloko moko esalami motema na yo ekomi eza su malamu te ndenge wana nde ba okomi yeba mama te meso bakolobaka ah eske ngai penza nazali mwana nzambe penza ndenge wana nde bayebaka tala eske tango ozali kosala makambo ya mabe oyo ozosala ozo sentir ndeni oza à l'aise ou bien ozo kamotema eloko moko ezo sala yo oza mal à l'aise tango sala kalika mwana wana ezali signe ezali kolakisa ki ozali penza mwana ya nzambe pamba tene balobaka soko kwei kovanda wana te telema lisusu continue okwei kovanda wana te telema lisusu continue ya mwana nkolo ezo ayebisaki bayekoli na ye esengo na baye bazali motema ya pembe bango nde bakomona nzambe alobaki te ke esengo ezali na bato basalaka masumu te pamba te kozanga kosala masumu na mokili oyo ezali pasi me luka nde ozala na motema ya pembe motema oyo ezali ke osali mabe okomi mal à l'aise meme si okorepetango mosusu mbala mosusu moza mal à l'aise donc ozolakisa ke oza na motema ya nzambe na kati na yo bizaleli oyo ake yo ozosala mabe ozali mpe koluka kosala yango elongo na baninga ezali mingi bizaleli ya mabe ya wana nde lelo bato ozalaki nakona mokola lelo kanisa malamu ndeko epai yo fandi totika kolakisa na misapi ah tala ye kuna tala ye ye tala mingi yo moko tala ndenge nini relation na yo ezali na nzambe na yo pamba te mutu mosusu akokokota te na kati ya relation ya na nzambe na mutu yo mutu mosusu ozali pembeni okokokota na kati te pamba te okoyoka soni mbala mosusu na molongo bakobenga ye liboso na yo mpo ye azalaki na motema ya pembe bato mingi baza ndenge wana awuti kosala likambo moko akimi mbango pa papa ah papa nasali boye ntango nyonso asalaka ango mbango azokima me mingi bahypocrite na miso ya bato tozobima lokola tozalaka bato moko omona yakangi bouton te na mongongo awa maboko na motema surtout mingi oyo baza bapaster bazalaka mingi bizaeli wana ozomona soka azoya donc omona donc bilamba na chemise akangi te na mongongo liboko na motema donc bazoba ah za ntuka mutu wana mpenza azali aza vraiment mutu wana asalaka makambo mabe te soka amoni kaka mutu moko par exemple azosalika moko ma mabe ndenge mingi bazaka na faiblesse azoyoka ata mwa musique moko boya mokili tala bato ya yo yo mutu masumu ozomona me tobosani ke mutu na mutu azali na faiblesse na ye yo faiblesse na yo ezali nini merci.